Vera masepela d'abord na taille na nga. Eh. Amina na taille ya bien. Eh, makambo ya boye nde oloba yango na TV. Bon, akosepela na taille na nga te mpo esala nini? Oh, baza ba danseuse bande, baza ba danseuse ndeni par rapport à sa taille. Amona na bona taille kitoko bien. Journaliste asepeli na taille eh. Wana taille mpe ya bien. Obike motu soki a patron pena tika yango te. Quel bien là. Baluka nanu ko baluka. Jamais na baluka. Zela, ere amoni yo kaka ndenge oza boye alobi no nasepelaka na taille oyo. Na na nga normal. Sikoyo atalaka wapi? Na mutu, na katikati ou bien na se? Te nga bi place abwakaka misu mpo aloba asepelaka na taille no ezalaka parti. Ken, yo tomoni nga taille, otala na parti. Batala mutu taille, taille mutu ezalaka wapi? Po toza différence entre taille na bassin. Kasi nga nakotala mpe na ndenge na otala. Omoni yo nde oyeba. Te nga mpe nakobwaka regard na se. Nakobwaka mpe regard na se. Tozonga vie 10 ans plus tard, omwaka eglo olangi lemsa koma obeba. Eh. Tozongisa ba vie ba 10 ans plus tard sans maquillage, sans crayon. To comprendre que ah oyo Fabrice aye beauté ya mascara. Voilà, lokwa ngai ve gotino alinganga te. Na oloba ngo te. Ve kotia bijo na nga. Voilà. Ya wuli Michel na bijo na nga. Sikoyo boyebisa ngai. Ok, je comprends une chose. Omoni soki bato bayebi ke so natemi na mutu, mutu azalaka so atemi na mutu saka abimaka na mutu wana. Voilà. Okanisi mpe moninga mosusu mabe eken ngaka mobulu te. Ken eh, na préfère navanda bikoki nanga na jo nanga nanga bilinga ndenge te na mobulu te na moto ya sentiment te prevane ti bafinga nga moto moto bafinga mona libela glo lang to moto akala glo to moto mwa bike glo lang alinga mobali na nga mobali na nga alakisa nga message ken na banda wata oprotege ka leki na nga. Voilà. Aloba na bino yango gloria na nga aza wapi ntango abenga glo protection oprotege ngai banini aboko expose nga. Nazongi mwa nsima bayanda eleka aleka nalobaki nga na afia clip te. Voilà. Je respecte pas d'abord l'internaute, mais je vois ma famille. Voilà. Naloba na ya TV mosala nga alinga tatou alinga piercing, mais alinga buzoba te. Buzoba elingi oloba nini? Eloko na osala lelo piercing nakolongola. Nalongo na nga tatou nakolongola ata un jour po ekisa tatou ekobimaka. Bongo personnalité nakozongisa yango ndeni. Voilà. Héritier ayebisanga te katika babwakisa ngai. Ndenge baviera mbo siriki na témoin bavai na baviera biso mosusu nayeba faki na ayebisinga fo filme bamisie bana nsima filme bango ozwa bango ah bamisie kozwa bango bao répété nanto filme bango na telefone eya na mati ayebisinga ah pani okati mandefu na bi bato baofinganga trop mandefu bapoile na dimi ayebisinga te bakoso te yango nde kijael show yango nde esalaka donc fo tika babarbe na yo otiki bapoile no tout ezala donc yango nde kiyo nalala na Mont Fleury epa Koffi Olomide. Anga na bwaka bwaka nani ayoka te nabinisa Kongo nani ayoka te lelo nakoma koyemba fimbu na fimbu eh, fimbu site oyo eye na moto eh, fimbu na fimbu eh, eh, abiri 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 eh, kena piana pito pale eh, elo eza fimbo na fimbo fimbo na fimbo fimbu na fimbu.